Je vois. J'écoute. Tout est sous contrôle. Mais là tenu bon lelo 6 ans. Donc mwana banda kokumba zemi ezali ere eza nono projet aocalcule fo nasala Bellevue TV na nga. Ntango aboti ye, eza ntango abandi sikoyo, abimisi ye na miso ya bato. Ti mwana akóma na 6 ans, ça veut dire que abimi minu, atamboli, alobi, abandi mpe kokende classe. Donc ce n'est pas facile, surtout kozogérer bato ebele na bamikolo, na baleki, na misusu baza na bacomportement lokola bana mike, na batraître, na bajaloux bazaka wana. Mais tu as tenu pendant 6 ans, je dirais, en tout cas ce n'est pas une mince affaire. Je le dis toujours, hein. Nzambe ayeba ye pourquoi atiaki bino sur mon chemin. Oh là là, vous êtes tellement formidable. Je vous aime beaucoup. Famille Libota, boza makasi oyo wapi. Joyeux anniversaire à nous tous. C'est une grâce. 6 ans, ce n'est pas facile. 6 ans de turbulence, 6 ans de peine, 6 ans des humiliations, 6 ans des insultes. Eza lokola bato oyo olobi baaccompagnaki ye, bakoki kozwa peut-être gloire ndenge moko na ye te, mais bazo accéder na bapièce nyonso et puis baentretenaka chipo ya roi ezala propre, ezala bien, peut-être koleka moto oyo aza domestique. Donc moke bazopesa valeur na chipoi koleka même moto. Donc c'est pour dire bato baaccompagnaki ye bazalaka mpe kaka élevé, parce que chipoi batambwisa yango na mabele te, chipoi bamema yango. Donc bazalaka élevé parce que bango nde mofo batombola roi. Je pense que bato nyonso baaccompagnaki ye, moi je dirais d'abord bravo, surtout baoyo baza kaka ti lelo. Eza lelo visible kotala mama mokolo lokwa miso lolo atombola bilamba liboso ya caméra, c'est l'empire du mal. Kotala moto lokwa Tendresse, mama mokolo aza mpe ntango mosusu na koko, mais ayaka na télévision mpona oloba ngai naza na réputation te. Donc bavideo wana etikala koko ne oya otala, c'est l'empire du mal. Kotala moto lokola esede Mida akoya na télévision, abandi kofinga bainsulte, mais lobi nango alobi ngai mwasi ya Christian Shoga. Christian Shoga ntango abala aza na famille biologique oyo fo baya, aza na famille na ye. Aloba Christian Shoga ezali bapratique oyo na baémission na biso boyebi ke todécourageaka yango, todeploraka yango. Et ça, je veux le réitérer: bato baolanda ngai, baoyo nanu basali mauvais pas wana te, je vous dirais bomeka te, parce que namona yango lokola esilisaka mobali sens na ye ya kozala mobali makasi. Oyo naoloba ya nzoto te, on dirait ezosilisa yo sens sur le plan moral. Kasi soki azali mwasi ya Christian Shoga, ntango famille bakokende, bacollègue mpe bakozala te. Na théâtre tosalaka bongo te. Ezalaka. Kasi sikoyo. Ah bon, ok. Sikoyo. Wana seki na wago wana prophétesse babakuki mpe kozala. Donc ozomona ke autour ya babakuku baconstruire empire du mal. Donc je dois faire des analyses objectives. Nakoya na télévision pour condamner, nakoya na télévision pour enseigner la paix, pour donner aussi espoir. Eza na bandeko oyo base retrouve na kati ya bapratique wana, peut-être bazalaki prudent te, peut-être bazali na banerf solide te, peut-être banda croire te que un jour ekoki nango mpe kosimba sans ke naleka na banzela wana. Bakangi bato bafinga kota babakuku, bakangi mpe bato bafinga kota libota, mais je pense que nombre eza différent. Kota ya babakuku, on dirait eza ebele, mais c'est pas grave. Soki moyen ya kofuta baamende mpo babima ezali, tofuta baamende. Mais na kote na biso bawa famille libota, tobenda bango matoi, toyebisa bango: bomoi nde bobimisi biso mbongo, prochainement so ofingi tokoya lisusu te. Donc elakisi baoyo ya famille libota bakotika kofinga. Kote na bino mpe babakuku, bokotika bao bakontinue kofinga, tokokangisa bango lisusu, bokontinue obimisa mbongo. Je pense ke bolemba. Reni asalaki, alobaki non, nazalaka na bapratique wana te. Bon, dans la majorité de cas ya bato balobaka te, à part moto aloba clairement na télévision, ezaka aleke tu oyo aloba mpe je m'assume, video ezali. Je m'assume. Te na nani mpe na Mura mpe. Mura mpe aloba ngo. Wata babimiselaka ye na mobali na ye mpe mpo biloko ba audio mpe ebima mpe ya Mura. Ah, aloba je m'assume. Alobaki kutu na 21e siècle ya sika eza te, donc nazalaka bongo. Ah, okay. Donc bango kutu bas'assumer, mais bon, eza bato bamoni ke nous sommes en train de tomber. Pasteur Moïse Mbiye, ozobeta Stade des Martyrs, ezali mosala Nzambe. Toyebi koza na besoin ya promotion, mais pardon, vraiment pardon, épargne biso na promotion oyo ekoleka na nzela ya bachaîne oyo ya mafinga. Pardon, épargne biso, mpo namonaki ndire na confirme te, mais namonaki ndire bandi deya na chaîne mo boye ya mafinga. Nayebi te moke batiango na ndenge na bango, parce que moi aussi je m'étais décidé nasala promotion ya concert wana. Mama na bango, on peut se dire oui, Rémi aza na bapratique wana. Koyoka audio wana ekoconfirme yango, mais seulement soki apesi volonté ya kochanger. Moi, je n'ai pas dit qu'il apesi volonté ya kochanger, mais soki amipesi volonté ya kochanger eke aza na bapratique wana, aza na besoin ya kochanger, on ne peut pas le décourager. Faut encourager. Il faut tout encourager à changer. Et puis la question que je me suis posée dans l'émission Notali, il y a deux questions majeures que je me suis posées. Rémi, mpona nini baattaquer ye na moment oyo? Est eza parce que seulement comment olobela Bellevue, to eza réellement que alingi akabwana na makambo wana? Bango baomona ke eza danger mpo na bango. Soki otali kote oyo na kote oyo, bato bafingaka mingi ezali bato ya famille libota. Est ce que Mbondo amelaki bangi yo diamba o agene? Nyonso misato, mélange. Parce que na age wana, soki oza kaka mayele te, na omituna azobota, Mbondo azobota ntina age wana, aza kaka mayele te, azotransmettre bana oyo azobota nini? Il faut tocontinue na kati ya bétise oyo. Conséquence eza nini? Conséquence ezali bandeko ebele bakomi koloba malamu totala biso film ya Banigeria, mpo théâtre ekoti na bosoto. Tala même na bacommentaire. Donc ntango tolobaka bango baza bato oyo bazolinga théâtre ekufa, bazolinga théâtre ekufa, bandeko. C'est pourquoi il faut, soki bolingaka vraiment culture ya mboka na biso, bosala effort bos'écarter na bachaîne na bango nyonso, parce que objectif na bango yango wana te. Maleme malembe plore mpe bolokoko mpe anda oyamba bato banda ofinga madame Bellevue, mais akoma sikoyo kofinga ye moko. Donc je pense que peut-être tu parles de Leketu, peut-être tu parles de Sasa. Si c'est le cas, nga mpe na supposé alobi akotanga. Nga mpe na supposé, si c'est le cas, si c'est le cas, nauti oloba yango awa, le seul moment oyo moto akochange te ezaka so akufi. Donc soki acomprendre ke bapiége ye, acomprendre ke atiaki likolo bisika mabe, ase rattraper, c'est simple, azwaka juste décision ya kochanger. Moto na moto ayebi eta ya nsima na ye. Donc je pense ayebi nini? Moto na moto ayebi eta ya nsima na ye. Soki déjà basabuza nango, yo moko oyebi ata owangani na miso ya bato. Donc ntango ovanda, oyebaka eta nsima nanga eza. Yo moko oyebi ti oza wana. Mon Dieu. Yo moko oyebi. Boni boni, mwasi oyo batindeli déjà ya poto, bokomi na niveau nini? Mwasi oyo batindeli ngai ya poto, nani mpe nde atindi ye? Oza batindi oyo deya, mwasi mo azopiéger yo ti leko ozalaka mayele makasi. Bapiégeaka biso ntongo, midi, pokwa, bamenasaka biso. En fait, moi, toutes les personnes oyo nasolaka na bango, nasalaka vraiment effort. Effort te, effort c'est trop dur. Kofinga te mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne G Télévision à travers votre émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la giga, la dérangeuse, la femme du patron. En tout cas, je suis très émue de vous revoir encore parmi nous. Merci parce que namoni tozomata yanga abenga bino so baabonné te, bokoma plus la famille. En tout cas, merci. Soki okoti na chaîne, os'abonner, oke kaka cloche oyo ya pour toute wana mpo kozwaka banotification nyonso. En tout cas, merci, merci beaucoup la famille. Tomata, c'est ça yango nabaki bosoutenir nga na baprière, na bacommentaire. Oyo eloko moko bokokomela nga na commentaire te, benga nga na téléphone, sala baremarque, bacritique nyonso nayambaka yango vraiment. Merci beaucoup. Aujourd'hui, on va essayer un peu de parler avec Tonton Moon, le communicateur de Bellevue TV. Donc il est là juste pour parler de Madame Bellevue, baœuvre azosala, makambo malamu oyo azosala na cinéma, na monde ya cinéma. Entre autres, okota mpe basujet oyo te kodéranger biso semaine passée, dossier Kovo d'Or Rémi, dossier ya ndeko na biso bakangi ye, dossier mama ebele. Et puis bosana te, tokosavourer 6 ans na biso. Donc mois oyo mobima ya mars, tokofêter kaka 6e année na biso ya Bellevue TV. Alors on va essayer un peu de parler en long et à large. Merci beaucoup à Exode Mikie Bikie de cette caméra et aussi merci beaucoup à toute la famille Libota, bamama tout, bamama oye boza motivé mpona likambo yango esimba. Merci na ba 1 franc na bino oyo bokotia la main dans la pâte na cagnotte na biso oyo tozosala pour que to rendre journée na biso ya surprise oyo tokosala Madame Bellevue na mosala makasi oyo asaleli biso ezala meilleur. Merci encore une fois. Oyo bokotalanga oyo no boningani te, en tout cas, mettez la main dans la pâte. Bambongo, tout ça ezoke na maboko ya soki obengi Tonton Moon, obengi Demeure, obengi Tadi, obengi Yams. En tout cas, ekokoma vraiment na makambo na nyonso to ya malamu. Voilà, merci beaucoup. Je salue Maman Brigitte Nkufi depuis Londres. Merci maman, yo dejo osalaki un pas na yo, c'est bien. Mami Tadina, bambote no yango wana. Mbote na ngai na Maman Martine ya pembe, babi ya pembe ya kitoko makasi depuis France. Maman Martine, babote no yango wana. Mama Hortense, bamare nango nde balingaka nde bakóma mboka nde bimaka bimaka te, bamare babombaka mwa trop. Mama Micheline, merci. Mama Marceline, merci. Boza ebele. Mama Mimi Ida, merci na yo mpe. En tout cas, de partout, na base à Londres, ya États-Unis, ya par-ci par-là, nous sommes là. Voilà, Exode Mike Bifungolanga bamona mon invité, comme je venais de le dire, Tonton Moon, les communicateurs qui vit mieux. C'est ça, Madame Bellevue oyo atili biso sur scène. Tokosavourer série na biso lelo, film na biso Avocat. Tomona ndenge okokende. On va essayer un peu de parler avec Tonton Moon. Tonton Moon, bonjour. Bonjour, Jemima Ibele. Le communicateur qui vit mieux. Ah ben, je vis mieux. Ah, ça se voit, hein? La bourgeoisie. Tu sais, kovivre mieux ezaka bourgeoisie te. Kovivre mieux eza état d'esprit. Hein. État d'esprit eza normal. Ouais, eza état d'esprit. Donc, eza normal. Quand je dis que je vis mieux, c'est parce que je me sens heureux. Ben, na oyo nazali, na oyo naza nango. Voilà, donc c'est par rapport à ça. Bato ntango bayoka que je vis mieux, basala allusion te par rapport au matériel et quoi. Non, je vis mieux parce que état d'esprit na ngai, voilà. Eza mieux. Ouais. Voilà, un mot na bato baotala. Bonjour na famille de Bota nyonso. Bonjour à toute la communauté congolaise. Bonjour na bato bazali baabonné ya Bellevue TV, baabonné ya GI Télévision, baabonné ya chez Tonton Mono, baabonné nyonso oyo basepelaka na koyoka makambo oyo topartageaka. Napesi mbote na famille Libota. Nayebi ke pendant ke famille Libota bazotala ngai, heure oyo babakuku mpe bazotala ngai mpo bazozela bisika nini na kosala défaut et puis bisika nini bakoluka koya kosala débat. Donc par politesse, napesi bino mpe mbote. Bofanda mpena, bozela, boyoka mateya. Yo mpena osataka na bango, yo mpena. Te, nasataka na bango te. Mpona ekoti bango awa, vraiment baza nano ntan nakunga akoti bango te. Te, oh, batala bo bacommentaire oyo batiaka, bayaka. Bamisusu baopesa, baza s'opposer rationnellement, misusu bayoka kos'opposer na bainsulte. Eza babacooked. Boyo kanisi ezaka banani botala. Na kati mpe na bamibange. Ah, bamibange ya Gabi, ah, badinashu, napesi bango mbote. Bamibange ya Gabi, je crois que nakoma osala effort chaque émission na passé bango message, parce que toza na besoin ya kodécourager toutes les mauvaises pratiques. Ah, bato bazokanisaki faut toya kosakana po toza na besoin buzz. Non, nous, nous sommes venus pour que les choses changent, pour que les choses changent, parce que nous devons laisser place à l'éducation, nous devons laisser place aux valeurs. Voilà. Parlons-en, toza lelo na sixième année, jour pour jour. Madame Bellevue azwaki initiative après Nana Takaza oyo azalaki mwasi moko mpe atombolaki théâtre congolais. Bapapa na biso Jean Thibault, Batop Vision, Madame Bellevue a osé un certain 4 mars 2018. Aujourd'hui, jour pour jour, 6 ans. Un mot par rapport à ça. Courage, dynamique, elle était toujours là au four et moulin. Et puis histoire moko te etikala kokutana na 6 ans. Bafilm to asala etakani o film oyo eza lokwa o film mo totalaka, ressemblance wana ezala te. Un mot par rapport à Madame Bellevue. Je pense que je ne peux dire que courage et félicitations. D'abord, courage à Madame Bellevue, principalement ye moko, parce que c'est elle la pièce maîtresse de la maison Bellard et de Bellevue TV. Et je dirais aussi félicitations à tous ces gens oyo, depuis le début, peut-être que baprofitaki na oyo biso toprofite nango te lelo, mais bazalaki wana quand même à côté de cette femme mpona kobunda na ye ensemble. Je m'étais de citer le nom peut-être parce que naoyeba bango nyonso te, baoyo nakotanga te ekoleze, mais je pense que bazali bato oyo peut-être to bamonaki na mosika qu'elle va réussir, to bamonaki te, mais bandimaki quand même que baaccompagne ye na vision wana. Yango mosala oyo bango batikaki, yango biso mpe tosala lelo, tozo accompagner Madame Bellevue dans ce sens là pour aller encore très loin après ces 6 ans. Donc pendant ces 6 ans, ezalaki kaka na moment ya gloire te. Il y a eu des imperfections, il y a eu des faiblesses, surtout que eloko oyo bato nyonso bayebi, il y a eu des insultes par-ci par par-ci par-là, il y a eu des découragements, mais elle a tenu bon. Lelo 6 ans. Donc mwana banda kokumba zemi, ezali ere eza nono projet aocalcule fo nasala Bellevue TV na nga. Ntango aboti ye, eza ntango abandi sikoyo abimisi ye na miso ya bato. Ti mwana akóma na 6 ans, ça veut dire que abimi minu, atamboli, alobi, abandi mpe kokende classe. Donc ce n'est pas facile, surtout kozogérer bato ebele na bamikolo, na baleki, na bamisusu baza na bacomportement lokola bana mike, na batraître, na bajaloux baza kaka wana. Mais tu as tenu pendant 6 ans, je dirais, en tout cas ce n'est pas une mince affaire. Ouais, ce n'est pas une mince affaire. Etant motu mpe ya maboke, s'il faut dire, mpoza moto ya théâtre, déjà début na ye, bato ebele bapesaka ye mpe chance te, hein? Bon, je ne sais pas trop, parce que je ne peux pas venir ici pour naloba makambo lokuta ou non maîtriser, ça serait pas bon. Je vais peut-être m'informer après. Mais je pense que totala makambo na angle moko positif. Na angle positif ezali bato bandimaki koaccompagner ye. Bamisusu bayaki peut-être pour que baaccompagner parce que balingaki vision na ye. Eza misusu bandimaki baaccompagner parce que bayeba ke aofuta bango quelque chose. Donc voilà. Moi, je dirais toujours le côté positif. Moi, je veux dire d'abord féliciter, comme j'ai dit, félicitations à elle-même et félicitations à bato bandimaki koaccompagner. Quel que soit l'état d'esprit azaki nango, quel que soit, quel que soit. Oyo ayaka akutaka bango na groupe Simba, mais bapesi confiance que non, cette dame peut aussi nous diriger. S'il faut le dire, toloba bango, tomonaka papa Alain, ntango ye ayaka na Simba, akutaka papa Alain. Tomonaka mama Milo, ntango ayaka na Simba, akutaka mama Milo. Mais lelo boye moto aza lokola motu na Bellevue TV. Voilà. Oyebi, epai ya bato ya Bandundu, eza na nkombo moko boye, nkombo na yango Nzanza. Ndeni ville? Te, ville eza mpa bato ya Bakongo. Nde nkombo na yango Nzanza. Epa bato ya Bandundu, Nzanza ezali chipoi. Omoni eloko bamemelaka roi, chipoi. Chipoi, ye nde moto amemaka roi. Comprendre, azozwa honneur ndenge moko na roi te. Mais accédaka na bapièce nyonso oyo roi akoti. Eza lokola bato oyo olobi baaccompagnaki ye. Bakoki kozwa peut-être gloire ndenge moko na ye te, mais bazo accéder na bapièce nyonso et puis baentretenaka chipo ya roi, ezala propre, ezala bien, peut-être koleka moto oyo aza domestique. Donc moi ke bazopesa valeur na chipoi koleka même moto. Donc c'est pour dire, bato baaccompagnaki ye bazalaka mpe kaka élevé, parce que chipoi batambusaka yango na mabele te, chipoi bamema yango. Donc bazalaka élevé parce que bango nde mofo batombola roi. Je pense que bato nyonso baaccompagnaki ye, moi je dirais d'abord bravo, surtout baoyo baza kaka ti lelo. Oyo bandimaka mpe bainsulte, mpo ntango bazo kofingaka bezi, bafingaka mpe na bango. Babikala bato ya pasi. Surtout baoyo baza lelo, en tout cas je dirais vraiment baa na banerf solide. Baa na banerf solide. Et eza na lisolo moko, peut-être moyen nabeta yango na TV te mpona papa Alain, mais je dirais papa Alain, merci. Merci beaucoup, merci beaucoup na confiance oyo ozalaki nango et lelo eboti bambuma. Lelo eboti bambuma. Ntango nalobi, boyebi lisolo yango, parce que touti obeta yango, tokutana ye jeudi, touti obeta lisolo yango na yo jeudi. Donc place aza à comprendre. Lelo eboti bafruit. En tout cas, tu avais vu et tu avais encouragé, merci. Tonton Mundirba, nao totala émission na yo moko tosala kala mingi te, yango esalinga mpena na ya mbango. Recadrage dossier Koremi Kovodo, réponse à tonton Mono. Biso tofandi na réseaux sociaux, tokomona Rémi Kovodor sans kolongwaki na famille libota. Je me mets dans la peau ya chroniqueuse. Komona Kovodor, c'est un homme. Vi bato oyo bazalaka na babampuku mosusu oyo basoutenaka la prophétesse Abakouk, toyebi bavi na bango na makambo oyo toyokaka sur bango. Mais koyoka audio oyo ebimaki na réseaux sociaux, oyo ndeko na biso Kovo akoloba baposa na ye mpa ndeko ne mobali, et puis ye mobali aza komibengaki naza mwasi. Mais ntango nalandi yo mpenza na bokebi, nabi mais kote on dirait tonton mona ozwa défense. Falaki kote oyo mosusu acondamné, mais on dirait akozwa défense. Ezalaki na idée nini oyo yo ozwi initiative? Bato mosusu balobaka bango na lokola bato ya bapolitique, bayi politique, bato bapesaka bacasquette to bapesaka yo, mais oye mpe ofandi oyo kodéfendre dossier moko boye ebimi lokola ya bahomosexuel. Bon, vous savez, je l'ai dit souvent dans l'émission na biso, le devoir d'un monarque va au-delà de sa volonté d'agir. Tu sais, moi je peux vouloir me protéger à tout prix. Mais engagement oyo tondima koya na télévision boye, eza na baexigence nango. Donc, je dois faire des analyses objectives. Nakoya na télévision pour condamner, nakoya na télévision pour enseigner la paix, pour donner aussi espoir. Eza na bandeko oyo base retrouve na kati ya bapratique wana, peut-être bazalaki prudent te, peut-être bazali na banerf solide te, peut-être banda croire te que un jour ekoki nango mpe kosimba sans ke naleka na banzela wana. Et puis bandeko yango ebele bakota na bapratique wana, omona bango mpe kaka babeta mpe kaka matolo ya code ya 50 $, code ya 100 $. Toti olanda ku Marie Jana alobi ke Leketu aza na niongo na ye soki 400 $, mais Leketu mpe deux fois aza parmi bato basitaka bango na kati ya bapratique wana. Et puis ye moko avoi yango, aloba ke ye aza ex ya Dacosta, aza ex ya Diego, mobali ya Sarah Tola, tu vois. Donc ezali bapratique oyo na baémission na biso boyebi ke todécourageaka yango, todéploraka yango. Et ça, je veux le réitérer. Bato baolanda ngai, baoyo nanu basali mauvais pas wana te, je vous dirais bomeka te, parce que namona yango lokola esilisaka mobali sens na ye ya kozala mobali makasi. Oyo naoloba ya nzoto te, on dirait ezosilisa yo sens sur le plan moral et sur le plan spirituel. On dirait ezosilisa yo sens ya kozala mobali na yo. Mais eza na bandeko oyo mpe bakota nzela wana, baa na besoin batika, bakoka kotika te, parce que bayebisa bango mpo na bino déjà esili, plus rien. Or je sais une chose, que on ne peut pas réparer quelque chose kaka soki okufi. On ne peut pas changer kaka ntango. Déjà pema ekei. Mais quand tu vis, il y a peut-être encore de l'espoir. C'est pourquoi je dis kotala lolenge ya bavie na bango, kotala peut-être lolenge ya bato oyo Remi abanda kokangama na bango, on peut se dire oui, Remi aza na bapratique wana. Koyoka audio wana ekoconfirme yango, mais seulement soki apesi volonté ya kochanger. Moi, je n'ai pas dit qu'il apesi volonté ya kochanger, mais soki amipesi volonté ya kochanger eke aza na bapratique wana, aza na besoin ya kochanger, on ne peut pas le décourager. Faut encourager. Il faut tout encourager à changer. Et puis la question que je me suis posée dans l'émission Notali, il y a deux questions majeures que je me suis posées. Rémi, mpona nini baattaquer ye na moment oyo? Est eza parce que seulement comment olobela Bellevue, to eza réellement que alingi akabwana na makambo wana? Bango baomona ke eza danger mpo na bango, il faut azala na bango. Bazala na même sac. Bazala na même sac. Bazala nde moko. Parce que moi, je sais une chose: les loups ne se mangent pas entre eux. Noti oloba mpe na émission wana. Boza bino surtout bosala makambo. Boza bino nyonso bosala makambo wana. Babebani na makambo ebele, mais babimisanaka baaudio ya bongo te. Sikoyo so bakomi obimisa yango, il y a une possibilité: soit eza parce que il faut vraiment abattre Bellevue et il faut employer tout le moyen, je suis prêt même ya sacrifier mwana ngai mpo kaka il faut moto ya Bellevue ekweya, soit Rémi mateya oyo azozwa, soki ezalaki aza na makambo wana, mateya oyo azozwa, akomi koluka achanger eke balingi sikoyo basala ye chantage. Nyonso eza basupposition. C'est pourquoi j'ai dit soki Rémi apesi volonté ya kochanger, en tout cas c'est un message de joie, c'est un signe que mosala oyo tozosala, mosala oyo madame Bellevue azosala, ezofaire changer bato lolenge ya kotambola, lolenge ya kokanisa. Bango basali buzz parce que il faut basali Rémi, bango basali buzz parce qu'ils estiment que bakotisa bavie, mais bavie plutôt, mais bayebi te ke eza opportunité mpo na kolakisa na bato bapratique wana nini. Mokolo oza su d'accord na bango te pour tel ou tel point, bakoya koexpose yo. Ah, docteur, soki tolobaki no moto abimisi yango eza mobali oyo Rémi atindelaki voice. Bon, normalement audio wana mpo ebima, il faut ezala soit bayibi moto Rémi atindelaki, soit ye mo nde volontairement abimisi yango. Mais so olandi émission mo ya Essai de Panama, je crois Essai de Panama to ya Mora, alobi so mpe basombi yango 150 $, quelque chose comme ça, basombi baaudio wana 150. Yo osomba baaudio, sino toye moko olobaki non, toza na 21e siècle ya sika, eza te ondima bongo. Soki osomba, osala eloko te. Donc omoni, basombi baaudio to mpe bapesi bango ya ofele, mais bango mo baodéclare ke basombi yango 150 $. Mpona konuire Rémi. C'est pourquoi je me demande soki réellement Rémi aza mutu na bango, na bapratique na bango oyo tomona Leketio adéclara, oyo so mpe botali Mura, je ne confirme pas, mais komona ye kaka na elobeli oyo, so botali de carré oyo, so botali Baresi, komona bango na elobeli, bakoki mpe kozala bato ya tendance wana. Mais pourquoi il faut sacrifier Rémi? Est-ce que nous sommes prêts à sacrifier moko ya biso kaka mpona kokweyisa motu ya Bellevue, to nous sommes prêts à le sacrifier parce que tomoni ke alinga changer mpa na biso eza trahison? Mais koza mpe 1 1 1, parce que vidéo mpe ya Baresi ebimaki, soit disant nde toomona nde ye poso totali bien, c'est comme si eza ye. So na zoome mpena awa tout, c'est comme si, mais nayebi nano te. Bon, ye aza na mwa chance, ezobima c'est comme si. Eh, c'est comme si. Chance aza nango, ezobima lokola c'est comme si, mais ye na conscience na ye baa na réponse. Aye na conscience ne baa na réponse. Nakotinda foto ka ya awa ti natindi, ebimi moto wana alobi mundirba, bino koto après nini elakisaka ya mundirba. Conscience na ngai eyebisanga clair ke eza yo. Eza yo. Donc soki ezali que Rémi aza na kati ya makambo wana eke aza na volonté ya kochanger, moi j'estime que c'est le meilleur moment. Eza mpena balakisi ye ke toabandonne yo mpo na choix oyo oponi. Soit choix ya kopona Bellevie, soit choix ya kopona kotika. Nayebi eloko emotive bango te. Je ne peux pas faire la démagogie, naloba makambo oyo naza na information nango te. Mais par rapport ya analyse, soki obi oanalyse fait, eza na point moko, soki réellement aza mutu na bango, eza na point oyo bayokani te, yango baye koexpose ye. Et puis bato ya bapratique wana, mpo bakóma na niveau bas'expose, c'est que vraiment c'est pour une cause. Perdre. Eh, c'est que vraiment c'est pour une cause. C'est pourquoi je dis bango bakanisi basali buzz, mais badémontrer faiblesse na bango. Badémontrer faiblesse na bango ke moko, en fait, soki Remi aza moko na bango, donc moko na biso aza su na biso te, soit parce que azo estime que c'est innocent koluka kos'attaquer na madame Bellevue, soit c'est parce que amoni ke mambo tosalaka eza mabe, il faut natika. Donc voilà. Ok, benga mpe namona place moko te oyo Remi asalaki alobaki non, nazalaka na bapratique wana te. Bon, dans la majorité de cas ya bato balobaka te, à part moto aloba clairement na télévision, ezaka Aleketchu oyo aloba mpe "Je m'assume", video ezali, "Je m'assume". Te, na nani mpe, na Mura mpe. Mura mpe alobango. Wata babimiselaka ye na mobali na ye mpe, mpo biloko ba audio mpe ebima mpe ya Mura. Aloba "Je m'assume". Alobaki kutu na 21e siècle ya sika eza te, donc nazalaka bongo. Donc bango kutu bas'assume, mais bon, eza bato bamoni ke nous sommes en train de tomber, nous sommes en train de tomber, il faut aller avec tout le monde. Moi, j'ai toujours dit, empire du mal eza lelo visible. Kotala mama mokolo lokwa miso lolo atombola bilamba liboso ya caméra, c'est l'empire du mal. Kotala moto lokwa Tendresse, mama mokolo aza mpe ntango mosusu na koko, mais ayaka na télévision mpona oloba ngai naza na réputation te. Donc bavideo wana etikala, koko ne oya otala, c'est l'empire du mal. Oh, YouTube. Kotala moto lokwa esede Mida akoya na télévision, abandi kofinga bainsulte, mais lobi nango alobi ngai mwasi ya Christian Shoga. Christian Shoga, ntango abala, aza na famille biologique oyo fo baya, aza na famille na ye. Oh, aloba Christian Shoga mwasi mobali na ye. Bazalaka. Sikoyo alobaka Christian Shoga mobali na ye. Bazali sikoyo. Sikoyo alobaka Christian Shoga mobali na ye. Fonga na ye, mobali na ye ezalaki roi David. Sikoyo nga nazoloba. Shoga kaka Shoga. Alobaka Shoga te, aposta bafoto aye na Shoga, atiaka ye na miniature, aloba ye na Shoga, ye na Shoga mobali na ye ti. Sikoyo bato oyo fo baya kobala yo, bango nde ofungolelaka caméra, obandi koinsulte banda ntongo ti poko, obandi kobeta masolo ya lokuta na masolo mosusu mpe kozala ya solo, mais vie privée ya moto oye obimisi yango, oyo ye moko abimisi. Te, olobi bien te. Bato oyo fo baya kobala banani? Mais soki azali mwasi, kasi soki azali mwasi ya Christian Shoga, ntango famille bakokende, bacollègue mpe bakozala te. Na théâtre tosalaka bongo te. Ezalaka. Kasi sikoyo. Ah bon, ok. Sikoyo. Wana seki na wago wana, prophétesse babakuki mpe kozala. Donc ozomona ke autour ya babakuku baconstruire empire du mal. Ya mabe. Otali bana lokola basamu, tu te poses la question. Otali bana lokola babolokoko, akoya sans éducation na télévision, abandi koinsulte, tu te poses la question. Otali, bon, peut-être na yo okota na question mosusu, to continuer. Te, mpo mwana neti ye tina otangi, me papa na ye mpe ya son âme azalaki mpena mutu, une grande personnalité. Nani? Papa ya jeune fille otangi wana. Bolokoko. Mais kotala makambo atala asalaka, obinga moko tala. Bana bapasteur batambola malonga te, bazali bana bapasteur batambola malonga te, bazali. Donc papa akozala une grande personne, mwana azwi badécision na ye, atambola lolenge baboloko bazotambola, c'est son truc, hein. Lelo, quand tu regardes ndeko na biso lelo, olobi mercredi akokisi une semaine banda place oyo akangama, oyo omonake mosala yango ya kozongisa bato na nzela ekende bien, ya koredresser. Moi, je pense que nga nasengaki, hein, vraiment nasengaki, nauti nangi na profite na glisse yango, nauti ko, en fait, batindela nga lien moko mpo bainforme ngai, nakotaki, natali Mbondo. Mbondo de Paris. Mbondo de Paris alobi makambo ya kokangisa eza te, bato baokangisa baza bafaible. Je vous dis chaque fois, bandeko na biso ya diaspora, bato bayaka koloba mamamba babakouk, ce sont des gens qui créent cet empire du mal. Souci na bango ezali télévision na biso eza na éducation te. Et ça fait mal komona bamama mikolo, parole wana ebimi na minoko oyo eza lokola à part bana mike. Donc ebimi na monoko ya mokolo lokola ya Gabi, na mokolo lokola Thérèse, eza nango internet ekenda bongo, ebimi na monoko ya mokolo lokola Mbondo. Donc bango, mpo na bango, il faut tocontinue na kati ya bétise oyo. Conséquence eza nini? Conséquence ezali bandeko ebele bakomi koloba malamu totala biso film ya Banigeria mpo théâtre ekoti na bosoto. Tala même na bacommentaire. Donc ntango tolobaka bango baza bato oyo bazolinga théâtre ekufa, bazolinga théâtre ekufa, bandeko. C'est pourquoi il faut, soki bolinga vraiment culture ya mboka na biso, bosala effort bos'écarter na bachaîne na bango nyonso, parce que objectif na bango yango wana te. Maleme malembe, maleme malembe, baoyo baocapter, baoyoka maleme malembe. Comment se fait-il tokofanda to bando raisonner que il faut tocontinue kofingana? Yango na oyebisa bango boye, lokola balobi ke côté ya famille libota mpe bato bazofinga bato bazali, c'est pas un problème. Irano, botuna ye bien, akimaki na parquet, ayebi moto amonaki. Ntango amoni, akimi na parquet, babengani ye te, akimi. Ntango nango bakimi ya nini te, akimi ya mbangu, ayebi moto oyo amonaki na parquet. Je vais dire ceci: na côté na biso, en tout cas vraiment, soki eza madame Belvi te, toestime que kokangisa ya Gola, on dirait peut-être tobandaki kosouhaiter yango te, mais tomoni ke servir de leçon, tocontinue kokangisa. Oh là là. Eh, oh Babacook, Babacook, bosangisa mbongo, bokangisa. Bakangisa mpe koto. Eh, bakangisa mpe na famille bota. Sikoyo esa ndeni so bake bamoni ke bainfraction ezali, bakangi bato bafinga kota Babacook, bakangi mpe bato bafinga kota libota. Mais je pense que nombre eza différent. Kota ya Babacook, on dirait eza ebele, mais c'est pas grave. Soki moyen ya kofuta baamende mpo babima ezali, tofuta baamende. Mais na côté na biso, bawa famille libota, tobenda bango matoi, toyebisa bango: bomoni nde bobimisi biso mbongo, prochainement so ofingi, tokoya lisusu te. Donc elakisi baoyo ya famille libota bakotika kofinga. Côté na bino mpe, Babacook, bokotika bao bakontinue kofinga, tokokangisa bango lisusu, bokontinue obimisa mbongo. Je pense que bolemba. Donc internet ekomi bongo. Eh, je pense que bongo ezala bien, ekopermettre bandeko batalaka biso bazala épargne na mafinga oyo ezoleka na internet. Ça ne plaît à personne. Elengi wana ezonga ya kotala bafilm. Internet ezala na concurrence. Jemima yeboye asali analyse, nakosala analyse sur parcours ya Bellevue, nakosala analyse sur parcours ya Sila sans ke na insulte. Nalakisi bacoté positif na bacoté négatif ya parcours na ye sans ke na insulte ye. J'ai fait combien de temps à la télévision? Ebele, mbala ebele. Nafingi déjà Sila combien de fois? Mais so naza d'accord na eloko moko boye tasali, je viens, je le dis na langage toujours avec respect. Te, wana kota respect ya Gabi alobaki. Je le dis avec respect. Kota respect ya Gabi abaki kozala respect. Sikoyo mwa 2003 personnes batalanga te, boza sûr ke ngai nde code ya 50 $, 100 $ wana batindela bino, ngai nde nazwa yango te? Ozwaka. Sikoyo est ce que je suis obligé ya koya kofinga? So oza na besoin 50 $ wana, travail. Biso misusu toya na TV te mpo bakabela biso, tozoya mpo na travail. Mais soki moto aestime ke ah, papa, tia oyo, tia mega, tomela mai, parce que aire mo oloba avo ekaukaka, je vais prendre. Peut-être kuso batali bakoti na bavie na biso yango, omona mpe ke tovivre bien koleka bino. Vous insultez pourquoi? Mettez-vous au travail. Quand on est jeune, c'est le temps d'entreprendre. Okoza oza na YouTube, mwa mbongo ozwaka na fin du mois na ya YouTube, ocréer entreprise na yo mosusu. Oza na facilité koya ozwa bapartenaire parce que oza na milieu ya média. Pourquoi tu dois venir insulter? Et moi, je dis à tout le public, moto afingaka, akomi famille libota, Bellevue, soutenez, kanga, bloquer chaîne na ye, bloquer mpe na chaîne na ye. Donc soki afingaka, soki afingaka, ata komi yo famille libota officiel TV, bloquer chaîne na ye. Oh, famille libota nini TV, bloqué. Je soutiens Bellevue 100%, afingaka, bloqué chaîne na ye. Parce qu'on veut pas que soutenir ba antivaleur. Mama asalinga mama wana te, donc non. Tolanda nzela. Non, soki objectif ezali se rapprocher pembeni na Bellevue, aujourd'hui nous nous sommes proches d'elle. Tofingi, ngai personnellement nafingi combien de fois? Te recadrer trop bavérité, hein? Babi, toute vérité n'est pas bonne à dire. Neti vérité nini oyo eza bonne à dire te? Ke bayaya mosusu na théâtre baéchoué, yango bazolakisa motema babi. Malamu soki ezali nalobi yango na moto directement, yo oéchoué. Olobaka yango en général. Mais la majorité bato bazoya kocréer babuzz na internet, film ya suka bakomi komona ngo nini? Film ya suka bakomi komona ngo nini? Luka bango nyonso oyo baye osala buzz na internet, film ya suka bakomi komona ngo nini? Bon, babenga bango bajoue, non? Kotourne yaka bapesi rôle, oza mama ya te. Film asuka oyo bajoue, oyo bajoue, bon, film asuka oyo bajoue, rôle oyo egangi, mpo touti otala Torniola ati. Tomoni mwana biso antuka mwana Nzambe. Film asuka oyo bajoue, oyo ajoue rôle ya tel, ezali quand? Je crois pas exactement. Donc eza bato oyo baoestime ke na théâtre baéchoué, il faut baya kosala babese, il faut baya kosala babese. À l'allure où vont les choses, nga na omona ndie comme ça internet yango mpe ti mwaka bakangi yango. Te, baokanga te. Marina la bandi azwi initiative ya bien. Ya nini? Ya kokangisa bato. Donc seke totiake Marina Laba, motu to akofinga, ata ofingi ye te, akangisi yo. Te. Fingaka ye, fingaka ye moko. Faut infraction ezali. Bon, Marina Laba azali Nzambe te oyo alobaki yo na bomi yo te. Soki infraction ezali, aki afundi yo, et puis moi je le soutiens à 100%. Babi bozoka ata soni te, boke ebele bongo na parquet mpo na motu moko. Kasi afinga ye bato ebele. Président Devos ayaki te? Président Devos ayaki te? Azali na poto. Kasi sikoyo ayaki, mais tala baémission na ye ti Mama Vie ayaki te? Bafingi mpe Mama Via. Aloba badémagogie sur Mama Via. Mama Via azala na bango kuna na nini, na SB. Mama, oh. Nazoloba ke les Abakouk na bato baya kolobela bango, bon, les Abakuka, bato bayangana baza ebele, parce que na kati na bango bapasteur bazali, je parle baoyo mwa motu ezalaka mwa bouge, na bato baya kolobela bango, on dirait, je sais pas so bavivaka na moni, eza bato bavivaka na potopoto, parce que Mbondo ntango azolobaki, soki otali kote oyo na kote oyo bato bafingaka mingi, ezali bato ya famille libota. Est ce que Mbondo amelaki bangi yo, diamba o agene? Nyonso misato, mélange. Parce que na age wana, soki oza kaka mayele te, na omituna azobota, Mbondo azobota ntina age wana, aza kaka mayele te, azotransmettre bana oyo azobota nini? Donc nde toyaka na baplateau, tokanisa lokola biso toya mayele koleka bato batala biso. Non, ntango ozoya, za na humilité, yeba lolenge ya oloba. Ntango yo ozoya, ozoloba, babanda otangelo mpena Miss Lolo Tendresse, Zuma, mwa mobali akoma obeta maboko na baplateau, akoma oyemba na garçon mo balaka na ye boye. Hervé. Hervé Lesai kuna, yebi te so afingaka, me namonaki kaka abinaka, abinaka, abinaka na bana basi nani. Aza nde. Garçon ngo aza komona ekoya kata ondie penke boye, bayembaka yembaka na Zuma boye, komona pene eya na pasi. Mwindu. Ondira aza mwindu, batin na yo kaka mwindu lokola nga te, batin na yo bayaka bayembaka yembaka na plateau. Ale nga nafandi chez nga, mega na nga, nafandi naotala garçon wana. Nga babetu badika ba 20 na buzoba. Naomituna, naotala nini? Naotala nini? Donc nafandi chez nga, natali, nafandi mpena chez nga, natie mpena mpo natala na TV garçon moko Lekechu na plateau na yaya na ye Fivette oyo azoyembela ye, ye azolobaki ye nde Cindy ya Diego. Bacongolais toza ndeni? Toza mpena sérieux? Toza ndeni? Toza ndenge nini? Cindy ya Diego ndeni na comprendre. Kasi Cindy ndenge eza, en fait c'est explication Cindy oyebi ti, Diego neti nani, Sara Tola aza lokola mama Lia, azalaka nde mosika, Cindy moto aregnaka quoi. Ko Cindy yango ezalaka nani? Lekechu. Lekechu ke ye nde Cindy. Imagine mwa mobali. Donc nafandi, napemi mpenza chez nga, naotala sikoyo bongo na internet na nga oyo naofuta na fin du mois na mbongo ya malili ya poto. Mais soyons sérieux, soyons sérieux. Lelo moto nyonso akomi prêt à tout mpona Est-ce que eza abebisa réputation na ye. Question mona oninga na mituna. Mpona succès. Bakangaka bato na kisi mpo bafanda na TV batala bango, parce que Début jusqu'à on la dirait eza fin. na explication mosusu te. Et puis mutu mpe atali, excusez, atali, azwi mpe cope ya publicité. Apesi. Apesi bango. Et puis na bapasteur, Kaka na makambo ya buzoba. Na bapasteur batiaka bapublicité na bango na bachaîne wana. J'allais profiter natinda message na pasteur na biso Moïse Mbiye. Pasteur Moïse Mbiye, en tout cas vraiment nasengi yo pardon. Ezwela ngai. Ozobeta stade. Ezwela ngai bambo bofo ozwaka ye. Pasteur Moïse Mbiye, pasteur Moïse Mbiye, ozobeta Stade de Martyr, ezali mosala Nzambe. Toyebi koza na besoin ya promotion, mais pardon, vraiment pardon, épargne biso na promotion oyo ekoleka na nzela ya bachaîne oyo ya mafinga. Pardon, épargne biso. Mpo namonaki ndire na confirme te, mais namonaki ndire bandi deya na chaîne mo boye ya mafinga, nayebi te mwaki batya yango na ndenge na bango, parce que moi aussi je m'étais décidé nasala promotion ya concert wana, qu'on me paye ou pas. Je m'étais décidé nga moko kaka. Nazalaki na Limete, namoni yango na panneau, nabi: "Ah, pasteur Moïse Mbiya obeta na Stade de Martyr." En tout cas nasala promotion ya concert oyo, mais pardon, épargne biso. Tomona désordre oyo tomoni te, promotion ya makambo ya mosali ya Nzambe na bachaîne oyo bafingaka bato. Moto wana ayebi ke ngai Mundirba nakataka mwa likofi, ayebi ke yo oza mosali ya Nzambe. Donc soki ngai natelemeli ye, mais yo mosali ya Nzambe opesi ye visibilité, opesi ye considération, aloba: "Ah, mosali ya Nzambe kuta apesi nga considération, bongo yo oza nani?" Pardon, pasteur Moïse Mbiye, épargne biso na bosoto oyo. Merci. En tout cas, message eyokani na biso. Ngai, moi je pense que ondie bakomi basala yango volontairement, mpo to mpe omona bengabenga bango, ezala kota papa na biso Mike. Yango nalobi. Peut-être Zénith wana, so Zénith. Yango nalobi, peut-être ezala bongo, ezala bongo peut-être. Soki eza vraiment soki eza bongo, ye te moto abengi bango, bapréféré basala wana, etali bango. Mais bango mpe, ntango bozosala bongo, bosala promotion mosala ya Nzambe, pembeni nango botie mafinga, pembeni nango botie audio ya Remi. Kaka nyonso na kati. Nyonso na kati. Bomoni te kata bino mo bozo attirer bamalédiction na bavie na bino, bozo attirer bamalédiction na bavie na bino. Voilà, mais dossier sur dossier, kaka masolo yango ya nsima, okope masolo ya nsima ti. Vas-y. Ya bapetula ti. Ndeko na biso, confrère na biso mpe déjà, ndenge bango bazalaka bango o matière na Belvi, toya na matière na yo, toyoki yango mpa 7e bagarre. Alobi yango ntina télévision ke eza na ndeko moko oyo mpe ya moko boye odeploraka pourquoi ayambaka bato na mesa na kiti ne mpo bafingaka madame Belvi. Il paraît, je pèse bien mes mots, il paraît abimaki na ndeko moko ya kote ya babacook eki azwi babengaka yango, ese nakoloba, excusez moi, azwi basperme na ye. Jusque là ayebi te place amemi yango. C'est un dossier oyo ke tosenga mosusu biso bafamille bato kaka tosambelaka, tosambela mpo na ndeko. Place nini batie na nzoto na ye ya kibi ya mibali, donc babiloko oyo ebimaka wana, mponga pena insanité. Bon, moi je pense que ezali sujet moko, soki ezali bongo, eza sujet moko eza sérieux, tokoki omema yango te makambo ya famille libota Abakuk. Te, baprière, mpo na prière. Non, mpo na prière, faut ozalaka famille libota te, faut ozalaka nini te. Je pense que ye moko azala conscient, à comprendre que peut-être que basomeli na bango ye mpe ndako te na kati ya makambo yango basalisi ye. Ndeko nga adeploraka mingi oyo ayambaka bato bafinga madame Belve, ezalaka Lekechu, ezalaka ya yo Anushka. Sasa ye mpe na déplora trop, ye moto ayamba bato baya kofinga madame Bellevue. Liboso na ndo déplore mpe Bolokoko mpe anda oyamba bato banda kofinga madame Bellevue, mais akoma sikoyo kofinga ye moko. Donc je pense que peut-être tu parles de Lekechu, peut-être tu parles de Sasa. Si c'est le cas, nga mpe na supposé, alobi akotanga. Nga mpe na supposé, si c'est le cas, si c'est le cas, nauti oloba yango awa, le seul moment oyo moto akochange te ezaka so akufi. Donc soki acomprendre ke bapiége ye, acomprendre katiaki likolo bisika mabe, ase rattraper, c'est simple. Azwaka juste décision ya kochanger, azwa décision ya kochanger. Ngai nayebi te soki Nzambe alimbisaka lisumu wana to alimbisaka yango te, mais je pense que lokola toza bato. Boza mpe bongo, mais na ndenge ya propre. Bazoloba ti. On dirait baépargne ka Tadi, on dirait batika yo na Yams. Problème eza te, problème eza te. Tadi te, Lwamba te, yo nde. Problème eza te, problème eza te. Mais je pense que moi j'incarne des valeurs, moi j'incarne des valeurs, et les valeurs que j'incarne, ça ne me permet pas d'être dans certaines pratiques. Et surtout que dans moment oyo, surtout dans moment oyo, moment nini? Nous sommes piégés de partout. Kasi konde na bandango. Et puis surtout dans moment oyo, espoir ezomipesama. Siko nde na bandango. Fallait banda kala, ozalaki wapi? Banda kala. Obandi yango na rp. Retard. Nasali baproduction, na chute mpe na kwei. Nasali yango te, nakutani mpe na baproposition nango, nasali yango te. Sikoyo kaka lueur espoir ebandi ke: "Ah non, tu peux reprendre le volant." Sikoyo nde na obanda yango, tant mieux. Je ne suis pas venu ici pour me justifier. Moto na moto ayebi motema na ye. Moto na moto ayebi eta ya nsima na ye. Donc je pense Ayebi nini? Moto na moto ayebi eta ya nsima na ye. Soki déjà basabuza nango, yo moko oyebi ata owangani na miso ya bato. Donc ntango ovanda, oyebaka eta nsima nanga eza. Yo moko oyebi ti oza wana. Mon Dieu. Yo moko oyebi. Donc moi je dirais que na ndeko wana, soki alingi achanger, il n'a qu'à se décider, apesa espoir na vie na ye, peut-être que ça ira. Mais je crois aussi que ça ira. Voilà. La concurrence permet biso kotala bato mosusu, ngai mosusu, comment est-ce que baza koévoluer. Quand on cite Madame David parmi les 50 femmes qui inspirent, moi je croyais aussi retrouver aussi kombo mpe ya la prophétesse Abakouk, parce que na ngambo na bango nde batombolaka ye ti aza leader, aigle, afungu ye, moto alakisi nzela, ye aza lokola Fally, tout ça, tout ça. Mais elle n'est pas citée parmi les 50 femmes qui inspirent. Question na ngai, ye ntango babengaka ye aigle, bani kotombola tout, ainspiraka bato na nini? Bon, moi je pense que nous devons nous concentrer sur nomination to ndenge baplébiscité Madame Bellevue parmi ces 50 femmes qui inspirent. Il n'y a pas de concurrence à ce sujet-là. Pour ceux qui Bellevue azali, il faut mpe Sila azala. Te, bango bakoma bongo. Wana bango. So bango na bango batia. Wana sikoyo bango, sikoyo biso. Abala, azwa mobali, ye biso tobali. Wana bango. Botia date libala. Omoni bato baofete mpo moto azwi mobali, soit azalaki etula, soit azali ndumba. So omoni bato bazocélébre mpo moto moko azwi mobali, soit azalaki etula, soit azalaki ndumba, sikoyo nde azwi mobali. C'est clair, parce que na âge oyo ya yo boye, so ozwi mobali, eza eloko kosala feti te. Kosala feti, peut-être so tomoni demande ya mariage to tomoni mariage, nde okoya osala feti. Nde bakoki. Soki eza kaka mpo ozwi mobali, soit ozalaki etula, soit ozalaki ndumba. On avance. Wana badélire na bango, parce que ya Gabi mpe déjà répondre na sujet wana, alobaki que asila azalaka nde moto ya baje, peut-être que asali ne blague. Bapersone ebele asalaka nde na restaurant. Wana nga nde nakota badetail te. Mobali nakoza mpe moto apusu. Soki eza ke alingi ye, akoza moto apusu. Soki ezaka alingi ye, alingi ye. Wana eza babanalité. On ne peut pas aujourd'hui se mettre dans un plateau to analyser parce que moto moko balobela yango mpe, balobela yango mpe telala. Nga problème na nga ezali ke concurrence na niveau wana eza te. Bellevue, c'est Bellevue. Soki banomine parce que on estime que elle est parmi les femmes qui inspirent et les preuves sont là. Moto babengaki mwana banda oteka makala, lelo aza na baemployé, lelo aza autour ya débat ya internet. So bandi komata boye, oleka 5 vidéo te, 6 vidéo te sans komona photo elongi ya Bellevue. Eza na bato bazoutilize yango en bien, na bato bazoutilize yango en mal. Donc ça, c'est ce qui nous concerne. Voilà. En tout cas, Bellevue a de la chance, hein, ya kozala na bacommunicateur oyo baa na bongo. Eyaka chance te, ayebi mpe kosélectionne, ayebi mpe kosélectionne. Muna moto, en fait, on attire vers soi des choses ou des personnes qui sont en conformité avec ton intérieur. Donc soki omoni motu moko azo attirer batendresse, bamiss Lolo, yebaki baza en conformité na intérieur na ye, baza en conformité plutôt na intérieur na ye. Donc voilà, c'est clair, ouais. Boni boni, mwasi oyo batindeli déjà ya poto, bokomi na niveau nini? Mwasi oyo batindeli ngai ya poto, nani mpe nde atindi ye? Oza batindi oyo deya, mwasi moko azopiéger yo ti leko ozalaka mayele makasi. Bapiégeaka biso ntongo, midi, pokwa, bamenasaka biso. En fait, moi, toutes les personnes oyo nasolaka na bango, nasalaka vraiment effort. Effort te, effort, c'est trop dur. Nazalaka oyo naza nango na éducation na ngai. Même si oye en contradiction, so mpo bandi na bainsulte, naozwa oyo na dose yo. Si tu veux discuter, on continue. So boyo discuter, okei. Voilà. Donc nga soki oye, tosolola. Ozala famille libota, ozala bacook, ozala dinachou, ozala so oye liboso no tosolola. So olingi ocontredire ngai, il faut ezala na baargument ke non, ndenge olobaki boye, ngai naza d'accord nango te, moi je trouve ceci. Soki mpo oza mwasi eke omoni ke il faut batinda yo piéger ngai, ah, faut ozala sûr. Yaka, faut ozala sûr, faut ozala sûr, et puis faut ozala trop sûr, faut ozala trop sûr. Moi, je suis le père de cinq enfants. Oloba yango bien. Moi, j'ai Bientôt là mpo okoma mpe marié donc. Moi, j'ai cinq enfants. Donc timba. Tu es responsable wa mur. Nayebi te so responsable. Omona trop. J'ai cinq enfants. Donc baje to bakoka toye na gauche na timbi so oza bon maître. Te, bon, naza élève. Nga aza mpena nano élève parce que j'ai beaucoup à apprendre, beaucoup vraiment. Surtout que yo oyebi ngai na banda olinga même pas kosala émission na ye na makambo nazo apprendre mpe siko ndeni bafingaka bato, comment est ce que donc eya na makambo mosusu nazo apprendre, donc naa no maître te soki nini. Oyeba soki kofinga retour nango so ezalaka ndeni wana tozoyekola. Donc naa makambo ebele nazo apprendre. Ok, question ya suka. Bato moko babenga ngai na Poto, bato te, mais eza kaka bafamille libota. Plainte na bango ekomi kodéranger bango na ndenge ke kote oyo baza famille libota, mais kote kuna bamosusu baza bawarrior, bamosusu baza bagaulois. Parce que na ka ya bongo, il faut bazala ndenge nini? Bapesi remarque ya ndeko moko na otanga nkomboni te. Ndeko wana abandi na makambo ya famille libota, Belvi boye pan achite, abandi ofinga Ferre. Ntango abandi ofinga Ferre, automatiquement moyen moto ya famille acontinue émission te, mbamo pa akati émission. Siko abikomi kodéranger biso, tozoyeba lisusu. Ça maintenant, le problème oyo nazoloba awa ya koyeba kose défendre, ya koyeba koréfléchir, parce que je vais demander à notre public d'abord d'accepter la contradiction. Tokoza point de vue moko te na tel sujet, elakisi te ke toza binemi. Na sujet mosusu tokoki ozala mpe point de vue moko. Comprendre? Parce que toza na kati ya famille libota, eya na bato mosusu bazali bato oyo bazomona ke Fatshi Béton aosala bien. Eya na bato mosusu baa na kati ya famille libota oyo bazomona ke Kabila faut azonga. Eya na bato baa na famille libota baomona ke faut Fayulu nde akoma président. Ça dépend. Comprendre? Donc baza bato ya famille libota, bango nyonso baa na famille libota, mais oyo aza na goût ya politique na ye, oyo aza na goût ya équipe nationale, ya équipe na ye asoutenaka, oyo aza, tu vois. To wana bato mosusu baa na famille libota bazali na Congo ya ngambu. Napesi en tout cas bandeko nyonso ya famille libota ya Congo Brazzaville, babenganga mingi vraiment. En tout cas vraiment na bandeko, bosana te na baémission kopesa bino mbote. Mais soki équipe ya nationale ya Congo Brazzaville na oyo ya biso ezobeta, eza te mpo baza famille libota bakokotela biso te, bakosoutenir équipe na bango. Donc tomeka un peu koaccepter différence wana. Parce que mpona bandeko bazosala émission, bosala effort. Omoni ntango ozoya kodéfendre na baargument, nga bato affaire bayaki bayamba nga awa, nalobaki kote eza positif affaire, nalobaki mpe bapoint nazomona faiblesse ya Ferre. Sara Tola yamba ngai, tosolola makambo ya Fally, nalobaki bapoint oyo eza positif ya Fally, nalobaki mpe kote nazomona faiblesse ya Fally, neti makambo ya bajournaliste oyo banda ofinga na finga na sélection asalaki wana. Ocomprendre? Après yango tomoni que peut-être mpe émission na nga mpe ekomaki mpe na bureau na ye, peut-être mpe baémission mpe ya bandeko mosusu mpe ekomaki to ya nga mpe ekomaki te, mais quand même tomoni effet nango. Lobi alongoli bango, abi ba se désolidariser na bango, alobi baza su na ye te. Tu vois? Donc eza mpe problème ya bandeko bazosala koya kosala baanalyse. Okosala analyse na yo contre Ferre sans que ofinga ye, sans que osimba mitema ya bato. Et puis faut osalaka différence wana. Ntango na ye na émission mo vraiment na ye olobela miziki, nasa effort, natiki na musique na ngai mpo to aider nano bandeko baotala biso na ebandeli. So na yo osola mpe makambo etali biso théâtre, bien que bon, toko oblige bango te. Émission so eza ya culture, bokolobela musique, bokolobela théâtre, bosangisi mpasi mpe sikoka yango wana. Voilà. Voilà. Mpasi mpe kaka. Mpasi mpe kaka yango wana. Ozalaki, ozalaka nani côté kuna, côté musique? En tout cas côté musique, nga naza villageois. Oza côté ya Nga aza villageois, nga pena. Oza épargné. Épargné na nini? Non, nga côté musique. Guerre ezalaka mingi, Fally, Ferre. Nga côté non, mais eza na bato mosusu mpe, eya na bato mosusu mpe oyo baza Patrick Beckham. Ah, Patrick Beckham wana eza pena contrat, faut na démarrer wana, eza pena contrat, faut na démarrer yango vraiment. Non, nazali peut-être na communiquer te mpo na Fabregas, mais nazoloba soki oki kota musique, so otuni nga oza fanatique ya nani na musique, je te dirais que naza fanatique ya Fabregas. Natali mpena Yams, namonaka aza gaulois. Yams azalaka na mwa tendance ya gaulois. Tadi mpe aza gaulois. Ah bah, Tadi alakisa yango te. Alakisaka te, mais agaulois. Po ntango mosaka akangi photo na Ferre, natala basati na bino nyonso. Namona sikoyo ndenge Tadi atia akoma, ndenge Yams akoma na bia oyo ba ba Gaulois. Non, Tadi mpe alingaka nde Sarah Tola trop. Ah, alinga Sarah tata. Eh, alingaki mpe trop. Sarah asala coup de pouce ebele na Top Media. Bon, pas pour ça. Moi, je ne suis pas là-bas. Moi, je dis que Tadi alingaka Sarah trop. C'est sa sœur. Voilà. Ye postaki non? Nga na posta na nga kutu ata na kati ya eloko te boye na poste na nga. Te postaki mpo na photo kaka wana. Bolakisaki ba tendance. Photo ya tozala bien, tozala clair. Bon, problème eza te hein. Tozala clair. Na biso mutu oyo mpena namona aza neti kaka mwa netre. Tokotia kaka nga kaka na Sarah. Demer warrior, Cobetos warrior, Prince Luamba Gaulois. Na yo oye kopesa ba tendance ya bato ya musique to tosala. Te po bato ba famille bato baza à l'aise, bayeba ke non neti ngai déjà naza Gaulois te, nalobi bien nga na musique. Oza neutre. Naza village te, naza villageois. Eh, mais je peux faire so naomona ba prouesse ya Fally Ipupa, je ne peux que reconnaître. Omona ba prouesse ya Ferre Gola, je ne peux que reconnaître parce que après concert ya stade nasala ba analyse sur Ferre Gola. Voilà. J'ai vu que bien que ndenge bato ba nord reproché kaza na bureau bien te, mais c'est avec ces bureaux là nde ba réussir quand même ko ramener full wana nyonso et puis ba réussir ko décrocher contrat ya francophonie. Ya francophonie. Ya francophonie. Donc c'était positif, mais après namonaki alalaki, sikoyo namoni quand même que alamuki lisusu. Alamuki lisusu. J'avais dit seulement na bato baza retour ya Ferre Gola, basala effort, Ferre Gola aza na position ya défensif te, qu'il ne soit pas en train de réagir mais qu'il soit en train d'agir. Donc azela te batia ye pression, sala sala sala, après asali to moninga asali, après ya yo sala, akozala na tendance ya komarcher na nsima ya bapa ya Fally. Donc du fait que yango marcher na nsima ya bapa ya Fally, aza sous challenger te, akokoma fanatique. Fally atikali champion et puis voilà. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mais nakolobaka likambo moko, babi 18 chakundeke koseka te, mais banouvelle oyo mpena namoni na internet, soki pene eza bongo na bibia, soki eza buzz te, ekemese na biso ige ye mpe bainterpeller na la police, nakoba kaka ke non, libanga 18 chaku nde koseka te, ye mpe mona na bable wana ebele no na miso ndenge mpe namona ocomprendre non ndeni esalaka. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Un dernier mot par rapport à cette émission. Nous sommes dans le mois de la femme. Nous devons soutenir l'activité ya ba maman na biso, ba koko na biso, ba leki na biso, basi na biso, parce que nous devons être ces hommes qui sont capables d'accepter que basi na bango va travailler. Sur ce, nous encourageons ba pa nyonso oyo basi bazosala avant, ça fait évoluer l'humanité. D'ailleurs, c'est la femme qui nous conçoit. Je dirais courage et félicitations à Madame Bellevue Kandi. Et j'aimerais vous rappeler, toujours dans le même contexte, il y a soutenir misala ya basi, RMT Business, il y a Maman Tina. RMT Business, ezali agence ya transfert ya mbongo. Tinda mbongo na yo à partir ya Europe, tinda yango na euro to na dollar et okoma na Kinshasa le même jour au même moment. Ata ndeko na aza na carte d'électeur te, aza na pièce d'identité te, soki ake apesi kaka code oyo kotindela ye na WhatsApp, ake récupérer mbongo na ye. Tinda mbongo no na Angola, orécupérer yango na kwanza te mais na dollar. À part wana, so oza na besoin ya kosala provision, RMT Multiservice akosali, osali commande na yo, opesi mbongo, opesi na adresse, basaleli yo colis ya biloko okomande, baye kotikela yango ti na adresse na yo. Merci na Mama Tina. To soutenir misala ya bandeko basi, ya bandeko Jemima, et merci na famille libota nyonso parce que vous avez accompagné cette dame na bandeko nyonso baza autour na ye pendant 6 ans. Donc to continuer pour que l'avenir soit plus meilleur. Merci. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à Exode Mikiebi qui était derrière la caméra et puis à la prise de vue. Et aussi, merci beaucoup à notre maman Bellevue quand la patronne pour tes conseils. Non, changer, Mouké, Mouké. Non, changer. Non, c'est l'effort, hein. Bon, le maman, maman Tina. Eh, maman, maman, maman Tina, maman Tina, RM Business. RMT Business. RMT Business. RMT Multiservice plutôt. RMT Multiservice. Maman Tina. Ouais. Azana ba nini. Agence ya transfert ya mbongo ezali partout. Angola, tout ça partout. Non, bato batala numéro nango na chaîne na ngai, bacontacte yango parce que awa emonana. Je demanderai à tout le monde oh peut-être otindaka, oza besoin otinda mbongo na yo na pourcentage ya mokie. Pourcentage ya mokie, otinda mbongo na Luanda, en tout cas n'hésitez pas de le faire. Sala yango osati ata trou te parce que opesa pourcentage ya mokie et puis na kwanza moto azonka na dollar, tala no avantage. Ka nde dollar ekoma nango mpasi boye, mais ntango otindi na kwanga, ezwi mpe kaka na dollar. Mama Tina osala mpena baeffort pour ke asepelisa bato nyonso tu baconsomaka ou alors balingaka baservice na ye. En tout cas, merci beaucoup, Exode Mikebi. On se retrouve prochainement. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.